Nous rapidement. Est-ce qu'on répond? Oh, vraiment, que tout n'a pas tout naté. Personne n'a répondu. Sur la coquine à l'obison, la coquine à tic. Yo, n'a pasteur ou aller sa nani. Il faut assez à mon inga pardon. On passe. Pardon. On passe. Pardon. On passe. Bonjour, bonsoir. Je suis honoré au-delà de toute expression de vous présenter cette émission Tour Amboka. Une émission qui vous permet de connaître les actualités qui passent dans notre pays, la République démocratique du Congo. Moi, c'est Trésor Boukele King. Vous êtes bel et bien sur www.congodialogue.com de Mama Francine Ngembe. Aujourd'hui, je me suis déplacé pour na Yakutala Oyazali, grande star et la République démocratique du Congo. Il y a des générations à génération à Silakate. Actualité ne mutu et mingai awa nagope sembo tepo webike anatura mboka mingi mingi tolingaka ko présenter ben invité ba se présenter bango moko. C'est bel et bien. Bonjour champion. Bonjour papa. Vous avez bien compris, il s'agit bien des champions Edingwe Motonangenge, champion du Congo, au Toye Kotala, champion bonne santé. Vous avez bien. Bien. Vous avez bien ma casse-obélité. Champion, Lelo, Toye Baki, champion, catcher, féticheur, si on peut dire ça. Mais Mikolo, champion, azo livré le souba combatté. Champion, est-ce que Azaka Kacher, ton champion, Atikalika féticheur? Le Cameroun, le Béa, il m'a dit que Azaka Kacher. On a voyagé samedi, mais on a quitté parce que la Coupe du Monde a reporté le combat. On a quitté parce que la Coupe du Monde a un peu de mois de repos. Naba kinoa o mingi bazo ba na koleka na television ke edingo ya difo kache me bande dingo tiki kache bazo bunda tena katakin kache zo na malisote mene to moni babano bazo bunda style américain ba bi edingo ana style américain o ko kate po condition physique ezata ko kufa va bazo ko bunda ngo wapi babana na bino ba États-Unis ngana tunyo bazo bunda wapi bande dingo bazo bunda te bazo bunda wapi naba club na bango na club bango ba bunda sika ni poto bunda na stade bazo bunda ba komba wapi bon to yebite vraiment to monara bango ko bunda bazo bundela wapi esa question o edingo moto na ngenge atuni edingo moto na ngenge o kende coupe du monde est-ce que yo moko o yo ka so moto za certe que no Congo et que ozela edingo moto na ngenge na aéroport lokola ebembe na lobite que nazo kende coupe du monde na lobby ba reporté ba commande pour la match ya coupe du monde. Ah, pour na match ya coupe du monde. Donc on ngoki obunda wapi? Na kolobana mte broyi ba katanga mona ba film. Vi ozobanga te. Est-ce que on s'entraîne kana nous pour abatu oyo ki okuta na bango za bato ba s'entraîne ka comme il faut. Condition physique fanda vie to mona age kei mais ozoluka ko ki obunda. Mais de génération à génération et dingo azaka na règne. Bo ko mali kama mota. Reine, elle dit que la reine a évité que Bundana batouille à âge naïe à l'Ubanda, et à la jeune Katière, il y a Lelo, un point d'interrogation, habite au Mona Bilili, c'est une promesse, la promesse est une dette. Chaque fois que tu as une image, tu as une image, tu as image, tu as une image, tu as une image, tu as une Donko lozo bunda lisu katite, mingi to mona yo na terre ya fétichisme. Na ba féticheur nyon so baza na Congo ou féticheur nini ya bangi sako yo moto so kota lyo bi moutou ale kinga na kis. Na ebi kamba fétichite. Yo ebi fétichite. Tu nangayi concerna ma kamo nangayi a catch ou sport nga zo sala. Na ebi kamba fétichite. Parce que jusqu'à présent, bon mwen li bayate ya boyo yo ba komiki e dingwe awa a li féticheur. E dingwe a li katcher. Tangu omibenga kamosali na Satan, ngai naza mutu na Satan, baomba za mutu ya nzambe, se di ya kwa, soki za fetishi. Soki na trompaka bino, bo yebi yango. Donc lelo yo, yebi si biso ke o trompaka biso. Na lobi yango bien, soki na trompaka bino, bo yebi yango. Donc vye za gana moka maskara, po ato banga yo, ke vye za moto. Nani asala Satan? Nzambe. Nani asala ba pasteur?
kaka ye mo gonsa mbisi alors muti ntona département na e nzama zaba department nzama zaba na ba département bele tulanda yango te tuna makambo kitoko. D'accord, merci beaucoup à Edu Malobi. Totunaye, makambwa kitoku. Nzambe moto asala Satan. Kaka nzambe ye moto asala nzambe moto mutazana département na ye. Edingwe yosuko zana département ya nini? Na loba yango mingi. Likambuso tunanga wana. Na mundi na ko répondre yote. Répond question que ce zana réponse pour tozo qui est ne pas to kota vana moto ya patango boyo za fetiche mais tango le bini ni que question tout et za na moto ya même la classe soba tunyo 1 plus 2 égale combien au koloba soki yo yebi soko yebito urbani on passe non yo yebite yango on passe on passe et dingo moto na ngenge parlons maintenant de pasteur soki yo moko ofandi monaka pasteur nini yanguya o lelo yo lo bake no se na kuta na pasteur oyo nga edingo moto na ngenge na kubongola motema ba komona nga pe na bible ba komona nga pe na ke ko fuka ma ko sambela nzambe ko simba bible ali ko ndima nzambe te oyo ki ko simba bible ali ko ndima nzambe te le vrai pasteur se dingo ngamona komisa na konzoto na ngai le vrai église elins église edingo motema na ngai ici parce que à part edingo s'il y a un autre pasteur parce que le lo okokoza la vrai mais parmi le vrai aux appelés sous na vrai musu bon pasteur nini vrai musu su nini yo moko dingo so fans olobi que non pasteur ou pas à vrai parce que pas n'ayez pas na kubwa kwa batu libanga wa boyete OK parce que libanga ba futela ka ngombongo nezana mbonga moyo fu ya Robert la moto banga na bako ya li pasteur Jacques pasteur Louis pasteur André non ne bete moto di banga tena bika ke ba faux pasteur ba yali les vrais pasteurs bazali et dingo moto na ngenge na bete to zana Yesu au apo niveau ya lingalo ezo kata mane mission meto ke na ngoka ka tsisuka nenga zo memela biso ne peto ke na ngo et dingo moto na ngenge batu batali tali o mingi de partout dans le monde kolobela makambuya mama olangi osho lelo bazali batu oyo ba mema bana na nzambe mingi na kumba spirituel otoyebike kumba spirituel etelemelaka mingi eza kutimu kibokoko na biso e lelo yo bazate impression na nozani impression na lobani ali mosali ya nzambe nzambe yemo ka yibindi na ko jingana impression na ko pema kwa nzambe te tunda nga makambo itali edingwe so, edingwe kaka edingwe moto na ngenge ye moto asengaki balakisa esika nzoto mamola ngezate po zaka makambo itali edingwe mais natali na, na jusqu'à présent nazomona yebembe na yiti na kondi manenge ni donc osenga ne balakisa wango pono nzima kufito kufite kufi. Ah pona ose kusite pi pona ose kusite pona nandi make mama kufi parce que emene ya kufata mona yebembe na yi papa we makufito mona yebembe na yi Marie mzama kufite mwene bembe na ye. Comment possible yayi tozo mona ngota? Ngo yo singa bala kiso. Point d'interrogation. Na sukiya. Diko pato la ngenge. Point d'interrogation. Bango obi azamo sali la nzambe batu na makambuye dingwe. Siko pourquoi edingo moto na ngenge po tala makambu na yete azoluka amona nzoto ya mama. Relation nini edingo azana ngona mama? Mais azamo tu mwene na katamboka. Siko kufi. Faut pas l'exception et bimbe na ye qui est allé à Koufi en haut. Mon bout à Koufa qui te mona qui bimbe na ye. Batou kili kili bakoufa en katamboka, tout le monde est bimbe na ye. Madilou, tout le monde est bimbe na ye. Mais comment possible que rien moutou, mon côté de mon aïe en haut, ma tang à pizou salam à wapi. C'est quoi? Papa, selon yo, au canisanini, personnellement, nous bisous ma réflexion. Et na canisirien. Au canisirien. Na canisirien. Au syndicat balaki, personne. Na syndicat qui est. Mosali nzamba akufi to mona ebembe na ye po bisope tous à la lèse mais ce qui babombi yango okomona ngo kaka tangu corps ebima biso to ebike edingwe moto na ngenge selon ndenge batu balobaka edingwe moto na ngenge mona ke bembe te sino te so moni ebembe akeyi ozomona to so sengo mona liso ebembe non na télévision ngo mona ngo do boyete bala kiso ngo ka na télévision na moni ke mama yo na la lèse sidi ce qu'on mise en scène les arabes à cause parce que les akin apôtre moko ya nzambe tant que Jésus a koufaki assez qui apôtre na bagini Thomas
Oui, oui, oui. Jamais ça s'est écouté. Ayakondi ma mokoloni, mokola monaki, Jésus abimeli, abitsimba, ah, est-ce que tu as Konga? Thomas Yakondi masko, ah, ya solo, Yezu, a sekwi. Minga bina mona yipi, punandi maki, mama zali wapi. Maman va bien s'écouter à Koufi. Laissez les morts enterrer leurs morts. Pourquoi pas? Koti kato zelis jour corps ya mame ko bimalo ko ayo zela na télévision nazali ka mona ko robati soka kufi nza mokam na nzambi soli pa kufi te mokam na nzambi mais yo kaka omona na mona ki akufi pona la sure déjà on dit aux autorités du pays que dingwe moto na ngenge azana posa kaka amona nzoto ya mama pona a confirmer mama kufi to mama akufi te soki akufi gloire à dieu mosali na nzambe akufi soki pa akufi te dingwe moto na ngenga tuna po ani bobi se biso akufi mais yeyo tomonie siko yo pona nini ton papa akufaka osenga nzoto papa teka nzoto mama yo zo senga omona tomona ki yango ezaki na fredi si tomona ki yango mais tango ye ao omoni yango tango ye après combien de mois balobi ki bakio kure yango eloko fola na tembe do tembe ga ne mutu esa tembe ka pona nganga ka ya ka tembe na mona esili na confirmer. C'est dit à quoi? Rien qu'à et dingo motonang. Bato bele bakufa na Congo et dingo motonang yenga tunate amona nzoto wana. Ma dilu na mona nzoto na. Na serke? Na serke. Le dingo koma otala nzoto ba tunate. Papa Wemba na mona. Ma dilu na mona. Pepe Kali to mona. Marie Misamu a to mona. Mais pourquoi il bubuzungo? Mais il y en a comme bon grand tu me tu non pardon on répond ngai. Et ben mon gars c'est na morgeni. Ah mais et pour aller chez Ali journaliste. Selon les informations. Yo ka l'information te. Yo journaliste Ali mutu il faut qu'endi omoni. Tangilange zana morgeni. Mais on peut pas aller ko filmer corps de morgue. Tu es filmé te meilleur le bananga ya to filmé te mais le belanga yiki ezana morgue tel. Na cinquantenaire te nangalie mapete e ninga tunio dio le belanga iponga na simanzela nga tsona ke ne botsa ya nga iba repose za ya bolo komo bolo komo ki mangai repose za bolo komo ki mangai moto na ngenge to longola page na to longa li to kota na page na to kota na page ya za mosali ya nzambe edingwe nzambe yimo ka ibindingi ya kosala edingwe moto na ngenge très fâché pour na makambu ya nzoto ya ningika mona nzoto ngona cercle ite bazoyer bakekola ki se lelo edingo moto na ngenge soki eza na mutu moko abimi alobi a immortaliser edingo moto na ngenge na kosalela film et documentaire yokolo banye na za prêt kout na komo ki repona ki na pension ya kachi na nene koma siko acteur a film ngoko ma acteur a film pour ça là déjà théâtre. Théâtre aux a satisfait théâtre un film mais dans mon côté na beta ki bali na sali judo na sali karaté cyclisme marathon tant de sport une chose ça boxe pe na sali mais tant de sport une chose ça le donne na li complet ce que tu gali cinéma ce que ça ce cinéma est-ce que moi na yedingwe moto na ngenge oza na Europe on a kombo ya Dieu Azolinga asala film pour immortaliser papa Netoté. Eza makambo ne ninga okanisa. Oza na mwana ngana ibi yango, oza na ngape ngi pa ibi yango. Siko soka ye abi papa pesa ngako, ngai mwana nayo die na lingina sa film pour na immortaliser pour na pena zara sozi nayo. Mais na roboya yango te. Na pese pouvoir na ya sala o imote mane elingi. Donc jusqu'à maintenant on a sengio te. Na ko yiko freiner te. Jusqu'à ce qu'on a assez. Mais on est allé comme ma famille n'a pas pour qu'on ait la famille. Merci, ça va comme ma famille a dit que mon tola n'gengé. Mais film et famille a dit que quand tu es mouté au talent, on bisou n'y a pas tout au talent. Mais bon, au talent, c'est ça la mienne, c'est ça la mienne. Comment est possible que tu aies la carte? Parce que déjà, tant que tu as un média qui a dit que tu as immortalisé papa dans un film et que tu as la bisou pe et sengo, tu as dit que tu as dit que tu as préparé pour un film au moins dans un film. Azo salila. Bon, merci OK. Nabi ke mwana ngaza na makanisi na ngaza na makanisi na. To kei toujours na makambu ya mwana ya famille Dingwe.
Lelo yo, soki to ena famille edungwe tozomo na ezana de représentation divine, ba kombo mi balé o ezali kombo ya Dieu o ezali mwana azana Europe, pe kombo ya le Jésus o ya mwana no azali na Kinshasa. C'est dit ya quoi oboti bano pe simo na moko kombo ya Nzambe, mwana moko kombo ya Yesu. Bona ligi ba toa, bantu azali ngai. Yo linga no Yesu. Te, nandi mara pe Yesu. O linga ke vrai. Bon satan linga Yesu. Je suis allé à la maison. Kosima molimo na yete. Tango yakinde kasima molimo ya job. Edika boto la ngenge. Bon comprend que eza malembeté faire une mission avec dingo moto na ngenge, il faut opika, il faut osa ozala vraiment ya makase sinote yo ye na mituna edingo pa ye na mituna na e plateau komi nani azotuna nani. Edingo moto na ngenge, est-ce que linga komi na o matete mingi? Dans tous les 24 communes. D'accord. Parlons maintenant na bana oyo bazo sala carrière na bana na bino ya matete. Relation nini edingwe agarda kana musicien au Fabregas. Fabregas a petit nanga ya matete. Atosa kanga ikomu ngapi na tosa bango. Bakar ma pa. Wase kwa tosa bien. On parle d'abord de Fabregas. Ko so leloyo. Ezana mutu moko azolinga attaquer Fabregas oyo fanda kana ye. Réaction est dingue, mouton n'engage aux alliés. Réaction est dingue, alliés. T'as mon souvenir. Vous pensez à ta conseil? T'as mon souvenir. On a problème, bah oui, les bangoumi balé, bah bon, ils sont bangoumi balé. Aux autres, on a conseil, mouton, pour qui compense? Na okota nini? Et tant que mukolo. Na yebili ka mukote n'engage bandagi na yebite. Est-ce qu'il y a gros vent à cabo? Malongo bono sur na mastana. Ils ont na source. Binyo mbali fobo sosu. Rango bibo ibake. Lika moto salala. Sali mastana. Nga yiza mabe. Tika na senge pardon. Soka Fabregas sebega salaki mabe. Ako senga mbalinga pardon. Sopo mbalinga salaki Fabregas mabe. Ako senga Fabregas pardon. Yoko kiko zalate pon o. Yoko kiko sunga batu. Na yebi lika mbango nenge bandite. Na okota nenge ni. Na tuna yo. Parce que si je peux dire edingwe moto na ngenge lelo bana matete bele bazo lela na kombo ya edingwe moto na ngenge pour dire que si ya batu musu ba komi ko manquer matete c'est parce que edingwe moto na ngenge apesa bango accès ya kufanda na bango yango ba komi ko manquer matete facilement impression no eza nini na makambo na ibili ka moto wana o bia li archifo moto moka li banda ya ko manquer mwana matete na yo ka wana mte wana archifo. Maintenant, là, c'est une image. Si il y a Junior Diazo, ou Atamolana Karine Mokonzi, Oyo Azala qui menacé par Fabregas, c'est pour un manquement. Il y a Bana Matete, ou Fabregas, Azamoana Matete, Christian Decor, Azamoana Matete. Là, je vous informe. Oyo Kangote Menga na Yoki Suan. Na Moniti. Donc il faut na memelo ba image au mona. Bon, tout ça a dit. Merci beaucoup. Comprenez que nous sommes avec Edingwe Moto Nangenge, Edingwe Moto Nangenge de génération à génération. Il est assis la kate, le vieux Azakaka immortel, et Sengakaka Bisonde. Te reconnaîtra ka mutu te soki akufi na sima ko mo reconnaître adingo moto na ngenge awazana bomoi mutu nyonso oyo ya mutema malamu esengeli a reconnaître edingwe moto na ngenge edingwe moto na ngenge mot de la fin na yo pona batu tout oyo bazo tala yo mwa
ba salutation na yo. Nzana mot de la fin te parce que le bokozonga lesuko tuna ngamo tuna otna zo mot de la fin. Tuna da mot de la fin za te une émission opelo kwa kolobeza. Yeah, parce que okozonga lesuko tuna ngai. Tango okozonga su deuxième fois tuna ngaso nini mot de la fin. Mot de la fin dans le bambou kona. C'est comme si au côté court il y a ko katela batu mangala mabeto. Ezalini. Tina bino parce que le bina ngai ki mot de la fin. Tango bimagina ndaku na yo na mwasi na yo. Au na mwasi na yo ki nazo bima pesa nga mot de la fin na yo. Mot de la fin ya tombo. Oyeka pa edingwe le bina ngai ki mot de la fin. Comprenez que Dingo Motolangue. Je suis avec Dingo Motolangue, je vous promets que je suis avec Dingo Motolangue. Bon, le gros boy mot de la fin. Le lobanini, au coquille, au yébi sabatou, nyonso, au baso, landa, on a minute. Je n'ai pas de nombre de mingi, dans les 5 euros, bozo, comme on a dit. Dingi bosunga gangai, bokon yoko sunga gangai, ngapeno bon sunga bino, na malobanangai. Merci na pesi bino nyonso mot. Na bosa na gelo moko, na koko tuno rapidement, est-ce qu'on répond? Oh vraiment ko tuna nga motuna te, pesa nga réponse na ngo. Soki na koki na robiso na koki na tiki. Soko koki na robiso koki to tiki. E dingo moto na ngenge. Yo lobi aso muta sali mabe, asenga muninga pardon. Yo na pasteur wale sa nani, il faut asenga muninga pardon. On passe. On passe. Edingo moto na ngenge. Yo na pasteur walesa nani il faut asenga muninga pardon. On passe. Troisième. Edingo moto na ngenge. Yo na pasteur walesa nani il faut asenga muninga pardon. Asalinga nini? Ungana salieni. Ni mutabiki saki yo ta uzaki malade. Te mutabiki sanga muta mutabiki sanga mu ya linzambi. Eliete. Non, yo ni ya ingratitude envers Mosali na Nzambe o ya sambela asambelela yo lelo telemabo. Mingi bazana na hôpital bakina osambela ba mpona ni ba welega ke dingo. Pobulu banini ke tosambeli le dingo dingo abiki. Bo bazana na hôpital bato kufanga. Ba passe bazomo na nzela wana. Ba chaka mukiete kono leka na simoko maobo ya nasi. Na tuni nanu. Mingi bazana na hôpital. Baza grave. Ba passe ba kusala ba mpiliete kaka tango ye dingo. Eligence na nganzamba linginga mingi na nabi kisanga yi mota. A travers prière ya mouti. Yo mokoka. Mwa sinanga. Mwa sinanga. Awa na l'hôpital asambe la katro. Donc, si. Edigo moto na ngenge. C'est que, wale sa ne moutou fayo senge dingo moto na ngenge. Pardon. Si, na l'hôpital bongo te. Na l'hôpital bongo te. Na pardon. Na mouni mabe wale sa salinga yi. Na mouni yango te. Pourquoi Bikisa yo yo ah, mais le cas yo yo. D'accord. Le cas yo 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 Bikisa ngayi. Tika yi le kanyan na kabola. Merci Edigo Moto na ngenge. Mwambu wa mbote na batu bazo landa. Na pesi batu nusu tumbote ba fanatiki na ngayi. Kubo le kimi ni mwenye natanga ba kombo. Exact. Ya iti baso natangi kombo ba nini. Ah, otanga ubosana yi otanga kombo na ngayi. Otanga yi kombo ya batu monsusu. Mais spécial Mutu Moko. Te. Mutu Moko kaka. Ebisa yenga iso komine Edigo Moto na ngenge. Lobake ngayi. Na lingaka mingi pe na landa be missione po za viena na yandi mose yandi mose wapi o théâtre tout d'abord numéro 1 moi sinangai en plus moi sinon yandi mose te moyeni osa ba ba fanatique ngapena ndi fanatique na yete ah d'accord na pesi mbote mingi tout d'abord na moi sinangai a part moi sinon esili esili. Merci beaucoup Dingo Moto na ngenge à part moi sinae mutute parce que yaza mutu ya batu o nyoso monye Dingo Moto na ngenge mbote déjà yango wana. Je vous rappelle que nous sommes sur www.congodialogue.tv. C'était bien l'émission Touramboka avec moi votre humble serviteur Trésor Bukele King. Trésor Bukele King. Je salue comme ça Maman Francine Ngembe, Papa Fondé Kabeya, Papa Social, pourquoi pas Alain Kikela na Paris, Schubert Casse de Charlotte na Caroline du Nord. Je salue Mira Kinz qui était derrière la caméra, ingénieur fils qui est au montage. Je salue toute l'équipe de Congo Dialogue Télévision qui m'a accompagné. Et je salue un grand monsieur, Papa Pierrot Ngombo et Picasso. Et moi, je vous dis déjà, ciao, on se retrouve prochainement avec un autre.
infodialogue.com. Congo Dialogue.com.